Mbote na bandeko nyonso bana na biso, babi mbote na bino na ndenge lingala quoi, babi bonjour en français, babi bom dia na ndenge portugais, balobi bongo aboye na ndenge na biso moko bakanga po po toyebaka mpe basource na biso bani mpo Christian Bango na bino, natif de Bandal, Christian Bango na bino, donc za Congo quoi, oyo mpena Christian Bango, mwana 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 ba Congo banini. Alors bandeko nyonso vraiment oyo baolanda na biso, alors mbote na bino bafidèle nyonso ya Christian Bango, oyo nyonso bosepelaka na Christian Bango, oyo nyonso vraiment bosepelaka na balobi chaîne na bino yango oyo esepelisaka bino. Alors so bobwaki kaka coup d'œil quelque part wana, donc place bakomi s'abonner wana, donc ododi kaka moi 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 j'aime, ododi moi place bakomi bandeko bas'abonner, bos'abonner vraiment massivement na kati ya chaîne oyo Sas Connect TV, parce que oyo eza chaîne moko ya référence, eza chaîne oyo epesaka bino vraiment banews moko ya kitoko. Alors bandeko na ngai, bos'abonner nanu mpo émission lelo eza vraiment kitoko, eza vraiment kitoko, bokosepela. Kisi bango na bino oyo mesana toujours kolukela bino banews moko ya kitoko. Alors bos'abonner vraiment na chaîne oyo mpo awa nde pene ezali na assuré bino keno place oyo bonozwa vraiment banews ya bien. Basane basane de Jobek bayebi, bayebi makambo oyo, badina kudivoa KDV bayebi makambo oyo. Donc bos'abonner na chaîne oyo. Alors artiste na biso na nkombo ya Wadir Mfumu, toyamba ye, boyoka histoire oyo ndenge nini mpe Bokul atikaki biso, parce que ye mpena aviva événement wana. Tosola lelo ndeni journée wana ezalaka, ambiance ezalaki koma na hôtel tie, koma aire ya concert na nde mpe esalaki keno mpe Bokul atika biso. Artiste, bonjour, bonjour. Bonjour Christian Van ndeni. Ouais, Pepele artiste, en tout cas vraiment merci na ndenge o accepter invitation na biso. To invité vraiment pour le tout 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 meka ko éclaircir na ba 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 fidèle na biso bola na biso ba ba version. Ba pena vraie version ya par rapport ya liwa ya papa Manasi na minto ba vu nanga tel que ba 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 Clepen Lumbila ba ozela ba okalisolo, ba Sandra Kazadi ba ozela ba okalisolo, ba Sané de Djubek, donc Oscar Maritou, Oscar Maritou, les grands jours na kata ba Chine. Et mais quand même peu non ko expliquer biso nanu journée le 24 avril wana et se déroula ki bolamuki na tongo, ambiance yaki no ndeni? Ouais, vraiment, donc, bah, bonjour, Nabino, tout, bonjour, Nabiso, beaucoup de na soir. Bah, bonsoir, Nabino. Vraiment, histoire où on est à Abidjan. Bon, petit journal, lelo, et c'est l'ingé de passer au Saranate. Na moi, la journal, lelo, na dans Abidjan. Hein, na lali pena ma lili banini, de na concentré sur le concert. Vraiment, donc, mémoire, il y a grand prêtre, Bakala Diakouba. Que son âme repose en paix, papa, place aux alliés. Donc mingi ya koloba eza te, nafandaka na kimia quoi. Osalaki déjà tout esengaki osala, mokili mpe ti sikoyo bazo reconnaître ke ozosala kaka toujours. Donc pema na kimia vraiment. Donc événement wana esepesa, tolongwa awa na Kine le 21, tolongwa na Kine le 21, c'était jeudi, comme net mpe lelo jeudi, tu vois. Donc ozomona makambo moko ezaka makambo nzambe. Voilà, donc ezalaki jeudi, tokenda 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 wana. Donc le même jeudi tolivre mpe concert po tozwi vol na batongo ba 7 heures, tozwi vol, tokomi kuna ba vrai ba 12 heures, 12 heures, 13 heures déjà tokomaki déjà Abidjan. Ti toke, bapesi baloge biso, baloge biso mpe tozalaki, toke tolie na biso normal. Donc na soir fallait tobeta concert moko ya compagnie moko ya communication ya mboka wana, nakotanga kombo te mpona voilà. Donc tolivre premier concert le même jeudi, tosilisi mpe. Bon, ata symptôme moko ya maladie mpena papa amanifestaki yango te, tozalaki toujours calmement pas. Donc comme bizarre, samedi, non, vendredi, c'était vendredi, papa otala biso, asali bémission, otala biso parce tozali na hôtel, tolie ensemble, asombeli biso baboki kaka ndenge ezalaka, esili nango, bopréparé lobi concert, bolalalala pena, bobimabimabima pena te po concert alobi pena eza concert moko boye ekotikala histoire, faut boti bomarquer histoire, tu vois, faut bomarquer histoire. Bon, biso sikoyo tomonaki concert moko, biso tozalaki na basens oyo te, ntango mosusu tokokutana liwa biso bayeki mama na concert oyo, ntango mosusu, ntango mosusu te na tobeta yango te. Neti nga na carrière musicale na nga, concert wana na nabeta yango te. Ozomona ya monene ya ndenge wana, eza ya festival moko baotala monde entier direct. Il faut qu'on rappelle qu'il y a eu un festival moko organisé par Asalfo. Asalfo, Magic System, Magic System que je salue, en passant, que je salue, Magic System au Bimba. Hein, président Asafo na ba ba ami na ye. Donc vraiment, donc tozalaki na bango ensemble, ezalaki mpe organisation, eza festival na bango. Voilà, donc tosisi vendredi wana, ekosala samedi, ekosala samedi, fallait tosala balance ba vers ba 15 heures, 16 heures, bise ezwi biso, toke tosala balance. Tosali mpe balance ndenge ezalaka kaka wana samedi. Mais artiste, artiste, s'il te plaît, vraiment, omoni histoire oyo tobeta ezali histoire ya icône ya musique congolaise. Donc faut tokende no étape par étape po omoni Papa Wemba aza motu oyo amarqué génération, ocomprend? Donc tant tobeta lisolo oyo, en tout cas faut to expliquer yango vraiment bien. Si, si. Omoni bino bozalaki na ye, ozomona. Donc faut expliquer biso neti bokomaki jeudi, bokomi jeudi, bokomi vendredi, bolali, bolamuki vendredi. Bokomi jeudi. On a dit donc des journées pour akufaki samedi, c'est ça? Akufaki dimanche, dimanche na 5h25. Ouais, akufaki dimanche na 5h25. Mais est-ce que vous pouvez expliquer bato déjà ton boyaki vendredi, ton bokomaki samedi, avant bokoma dimanche, est-ce que azalaki na ambiance wana kaka nde azalaka nango? Ndisi kuta malade ezalaki te. Nayebi ke awutaki kobela, comprendre, nayebi ke awutaki kobela, mais ntango ayaki, avant tokende Abidjan, ayaki nanu repos médical. Ayaki na Kine, torépété na ye mpe ensemble. Abi no, ngai nazozonga mpo na contrôle médical, comprendre, docteur na ngai abengisaki ngai na fin du mois, fallait nazala kuna mpo na contrôle. Bino bozotikala awa, tozopréparé événement ya fait mois, comprendre, ya fait mois. Donc bopréparé yango, ngai nake contrôle. Soki nasilisi contrôle, naosala nini? Nazozonga mpo tosala nini? Tonana, tokenda. Ozomona, donc ezalaki ndenge wana. Indisi ya maladi mpo nga bike moto ake contrôle na poto, déjà makambo nyonso eza de assuré. En plus, docteur ya poto ayebisaki non, okoki kolivre no baconcert. Apesaki repos te ke non te, kobeta te, asalaki te ti non. Docteur ayebisaki non, ça va aller, tu peux jouer, okoki jouer na yo. Voilà, donc omoni ke tokendaki, tobetaki mpe premier concert na biso. Akendaki mpe contrôle, elekaki nango dans les bons, azongeli biso, tozwi babagage, on fait une route ensemble avec lui. Toke ensemble Abidjan. Abidjan, premier concert mpe tobeti. Deuxième concert, yango nde sikoyo mama ya makambo, mpo tozalaki donc fait tolivre ata ba 5 concert, tongosala pena 2 ou 3 semaines wana Abidjan. Donc tokendaki mpena tokendaka. Voilà, donc malheureusement oyo ekomaki. Donc c'est ça. Ezonga siko place olobaki ke non, ndala promettait bino ke non, bokobeta siko concert mo oyo eza ke non, bokotika histoire soki place wana. Bon, c'est ça. Donc bon, biso tocomprendaki te, tocomprendaki te ekokoma ta mosu ndenge wana. Bon, biso tozwaki wana lisu na biso ke eza événement moko, bamasa ebele na Kine, baorchestre ebele na Kine, bavisa babeta bafestival na ndenge wana, bazwa boccasion ebele, bazwa occasion te. Obi ngai nakoyi biso eloko moko, ngai atamboli 24 pays Afrique oyo na Papa Wemba. Bamisi ebele bagangaka na Kina awa, bamona ta mosusu bamboka wana te, mais na Kina grave ova avoyage mpe nanu te, comprendre, avoyage mpe nanu te, mais grave ova akosakana te. Ozomona biso okenda baniamey na Piscoire na Niamey, ya blague te. Ngai namona bachameau miso, bamona bachameau na TV, abotami ti akufi, amoni ku chameau te, mais ngai namona chameau na boya live. Grâce à beaucoup. Grâce à beaucoup. Ozomona, donc eza babiloko moko boye nazolinga kotalisa public na biso ke donc vie tokendaki na ye, tobetaki mpe premier concert, deuxième concert esalaki ndenge wana. Samedi tosali balance. Après balance, vie aye, ayebisi chef Toshano: ngai naosenti bien te, naosenti bien te. Donc Archange masala biso asala likolo, Archange asala nga balance na micro na nga. Tosha yebi chef Tosha Fulankanda, ayebisi papa: non papa, lokola oyoki nzoto bien te, zonga na yo, olokola conseil eza na pokwa, ose repose na yo, biso awa tosala balance. Papa: ok, c'est bon. Akoti na voiture, azonga hotel. Mais tozalaki hotel moko mpe na papa te, biso ozalaki na Ibis, ye azalaki na hotel ne mosusu. Voilà, donc tokutanaka na aire ya concert mpo tokabonaki na balance. Ye azongi hotel place azalaki, biso mpe toke place biso ozalaki. Toyekutana na ye kaka vers 0 heure. Donc cela veut dire que non, surtout tolandi histoire na bien, papa déjà journée wana oyo atikaki biso, déjà ase sentaki azalaki faible. Sentaki déjà azalaki faible le samedi déjà, à partir ba 15 heures. Ayebisi chef Tosha, na senti nalali bien te, nalali mpena bien te. Donc nake mpena, fo naye kaka mpona natalaka nde bosala balance, mais fo nazonga na se reposer mpo na concert na pokwa. Chef Tosha mpe etalaka chef na biso asi papa, non, papa, kende noko se reposer, bamise baza baosala balance ya micro. Donc akendaki mpe, azongi nde na hotel. Biso mpe tozongi na biso mpe, toki toprépare, tobongami na biso mpe, todame na biso kaka ndenge ezalaka. Dans la minute wana, tozwi kutu basac, tobimi kutu na hôtel. Mon frère, tobimi dans hôtel, Christian, tobimi na hôtel omoi mpe na hôtel Ibis. Ya hôtel moko ya blague te, bao bavoyage bayebi valeur ya Ibis. Hôtel moko ya blague te. Tobima mpena wana, totya basac na car, toke tolivre concert wana ya festival. So tosilisi, tokoti mamo na avion, toke na mboka ya président Guillaume Soro, que je salue en passant. Guillaume Soro, toke na mboka na ye, tokebeta su bakeleke baconcert. Donc ti tozalaki wana na bis, tozalaki bia basac na biso. Donc tobimaki daya na hôtel, tobimaki daya na hôtel, tobi awa na hôtel, tozonga su te. Donc nde toke boye, mbala moko tosise baséjour na biso na mpo tongoki na mboka ya président Guillaume Soro. Eza lokola awa neti Goma. Ouais, tongoki mamo aéroport. So tosiseka concert wana, mbamo bis ya aéroport, aéroport mbala moko na village ya Guillaume Soro. Voilà. Donc na ndenge makambo ekomaki, na ndenge makambo ekomaki, vers ba 5 heures tobandi mpe concert. Tobanda concert 5 heures juste. Concert tobandi 5 heures juste, ti tobetika 25 minutes, makambo emo esalamaki ndenge esalamaki. Donc fête ma moko esarrêté. Bobeti kaka 25 minutes, makambo esalamaki, esalamaki. En tout cas, lisolo oyo esali vraiment mpasi. Eza na bavie na biso, baclep ndumbila baolanda biso, basongongo baolanda biso, bavie na tel que bachampion mondo likopa Jobour, hein? Donc basani de Jubek, lisolo oyo esali biso vraiment mpasi. Papa Yemba akwei na podium na 40e chant. Ntango amati, abetaki combien de chants et arrivaki na 40e chant nde esalaki? Donc voilà, soki je m'abuse pas, ekozala tourné déjà ba quatrième chanson, hein. Ekozala ba quatrième chanson, po tozali mpena, po biso mpena tobetaka mpena la mudia. Alors, mekano koyebisa na bandeko balanda na biso, ntango papa akwei, réaction minaki no nde na podium? Bon, ngai namonaki kaka ke non, eza ta mosusu bamalaise, eza ta mosusu bamalaise. Soki akende hôpital, azonga na ye. Moto apansaki mabe mpena ya liwa mpena azalaki mpena te. Mais ngai, mpo wana père na ngai, ya mpena père na nga, vie mpena abokoli nga pendant ba abokoli nga pendant bana ba 21 ans, afute nga banchik, akoti nga mpe idéologie ya ndule. Donc nga mpena bien formé par ye. Mais voilà, donc nasentaki yango partir ya podium. Nasentaki yango partir ya podium, mpo biso tozwa occasion ya kokufela motu na maboko, oza na facilité koyeba moto akufi, comprendre. Donc nasentaki viele, nalongoli bamayaka, nalongoli mayaka, nalongoli sapatu, nalongoli borsalino. À partir ya mabanda, naolonga mayaka, à partir ya maboko, na sente déjà malili, naosenti naniolusa, nafongola yango, namoni ezopike kaka, komoni komi malili quoi. Voilà. Bon, nasente déjà mabe moko boye na kati nanga. So otali ma image wana mpe, kote moko nayaki wana, natali papa le, nasali le, nalongola babiloko wana, nabendani, natali mopanzi, nasimbi luketu. So otali ka image wana, concert wana, nasimbi luketu, na regretté déjà, na comprendre mo cope ekufi. Ouais, na comprendre que cope ekufi, na regretté na bia cope ekufi, mpo na sentaki déjà ke non, vi aza sauté. Mais na palpitaki nanu te, natiaki kaka eliki apa Nzambe na biso ya likolo, po place biso bato tosuki, ye akobakisa mayele na ye quoi. Ntango mosusu mayele nanga esukaki kaka na yebike papa akufi, mais ntango mosusu elenga okende hôpital, Nzambe anga okoki kosala autrement. Mais malheureusement, na ndenge kaka Nzambe apesaki nga déjà vision wana, ekokisi kaka mokano na ye. Que ton âme repose en paix, grand prêtre. Ouais, artiste, eza na question moko vie nanga depuis mikili, vie nanga Abega Dongo, les meilleurs de tous les temps. Abega Ndongo, Abega Ndongo, les meilleurs de tous les temps. Ayebisi nga na tuna question parce que omoni biso bato tolanda baimage wana, tosukaki kaka ntango papa kwei, parce que suite nango bino bazalaki sur place nde bomonaka yango. Parce que ntango papa kwei, bakende na hôpital, bino bozongaki sur hôtel? Si, si. Ou bosala comment? Si, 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 tozongaki, tozongaki hôtel mpo toza eloko kosala souplesse wana te. Excuse, tozongaki hôtel. Bon, eliki ezalaki na ndenge bato banda koloba ate bamemi ye na hôpital mwa monene, memi ye na hôpital ya monene, eloko moyo esalama te. Bon, tozalaki kaka na eliki yake tozonga na grand prêtre na biso. Tozalaki kaka na eliki ya mpo talaka grand prêtre boperdre moto ndenge wana pembeni na bino, eza blague te, hein? Voilà, donc tozalaki na eliki ya tozonga na grand prêtre. Ndenge balobaki, tozongi hôtel. Hôtel tovandi, tocomprendre te na hôtel vers ba 6 heures moins, bakati bachaîne to ya télé. Ouais, bakati ba toutes les chaînes à télé. Donc soza na kati ya chambre, télé elakisa te. Ah, ok, pa masa, ah, ndeni te, ah, biso biso olakisa te. Oh, tokotana na YouTube, toyeka botel kuna eza système ya ba wifi tatatatatata. Tokoti kini sikoyo, komobenga biso vie bokula guvi vie bokula. Ah, po biso atia biso na hotel wana bien basurveillant, soda, banini banini. Donc tobima te, tobouge te, tozalaka wana. Moko vie na biso, Cornélie Malongi, manager na biso, abengi Mbuta Tosha Fulankanda, chef d'orchestre, abi yebisa bamusicien na minute oyo papa aza te, papa aza te. Chef d'orchestre akokaki te. Oyo toza na restaurant, tozomoni todéjeuner, mais kodéjeuner moko omoni kaka ya koforce kaka quoi. Mo nzala oyebi kaka ndenge ezalaka ya koforce, mais moral eza mpena na kodame wana mpena te. Tofandi kaka na restaurant, mbuta bio. Donc tout le monde, bamusicien soki basilisi, boya na chambre na nga. Bon. Ah, ça va, to mbuta tozoya. Ti azoloba bongo bobo. Tosantaki eloko te. Na face. Tosantaki eloko te mpo bato biso nyonso tokomi déjà na face moko boye ya mawa. Ozomona biso tout tokomi déjà na face moko ya mawa. Mpo sentir moto aza na mawa, fo abanda olela na message ayoki mpo bocomprendre. Mais tout le monde tozali déjà donc éparpillé déjà, moto tout azali déjà nerf tendu. Donc tovandi wana mpe chef mama sisi aye mpe na chambre na ye. Biso tout na bachoriste, badanseuse, tout, tout le monde tokoti na chambre na ye. Akoki mpena kopesa so message te. Ayebisi nga, on va dire eti na toki tika naki esomba crédit po ayebi ke grand prêtre nga ndenge tozalaka quoi. Azwi kaka nga moko wana, tokiti na ye na ascenseur ti tokeluka crédit. Crédit eza te. Tokeyebi kaka mboka bapa ya Abidjan, toke bu tomoni place ya crédit, totie crédit. Abengi Kine, abengi mwasi na ye. Mwasi ne mpe ayebisi ye bamessage nde ezoleka na Kine. Mama ayebisi nga: petit nanga, ntina bene nalongolaki yo, nalingaki mpe kofa nayebisa yo. Nakoki koexpliquer bapetits wana nyonso ndenge baza na te na ya basi mpo bango osala scandale na hotel ya bato. Na minute oyo vie aza te, grand mayas alali, baoba ekwei. Tozalaki na eloko ya kosala te. Nabandi kolela kaka wana, nalela ya kosakana te. Sikola tozoya, tokomi na Prince, badanseuse na bachoriste baotala biso sikoyo na mosika na biso mibale na chef Tosha nde tozoya. Batala soki toza na sentiment be ndenge nini. Bénédicte Chucha, que je salue en passant, danseuse na biso Bénédicte, amoni nga, abandi sikoyo koya mbangu. Le namoni sikoyo Bénédicte, nakokaki su te, nakokaki oyo balobaka mobali akangaka motema, mais non, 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 jour mpe nazali mwasi, nakokaki kokanga motema te. Ndenge kaka Bénédicte azoya bo bu, nakomi naka kolela maola. Bénédicte amoni nga na mosika nazolela. Badanseuse, bachoriste, bamusicien bacomprendre ke lokola naleli boye soki vi aza te, scandale na hôtel. Nayebisi yo Christian, na hôtel scandale. Tala bayebisi bahotel moko boye ezalaka mpena na balogique nango, mais Molokai mpena alakisa mpena toza mpena bana Molokai. Donc tomona mokonzi moko aza mafudi, aleki papa Wemba te. Tosala eloko moko na hotel wana, bati bachef babi: non, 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 bato to maîtriser bango mpo bacomprendre mpe biso, bacomprendre biso moral na biso mpena. Donc bacomprendre biso calmement, bati babengi basoda, babengi bato baye, baconsole biso, bafandisi biso, badose biso ti batindi biso bapsychologue. Ta batindi biso bapsychologue, baya mpena, bazwi yo mpena, bamemi yo moko, bamotidie yo, bamoconseille yo makambo tututu. Ah, makambo tomona na Abidjan, malheureusement. Donc toperdre Papa Wemba, mais baza organisé, hein. Ah ouais, baza organisé, baza organisé. Eloko moko oyo na Congo même pas ko tomona yango, même pas kutu ata ministre asola na biso, ata vice ministre ya culture asola na biso, tomona te. Ata autorité moko kaka, eh? Ayamba bana ke baye toperdre papa na bango, esalaka biso mpasi na mboka oyo. Moto okoka Papa Wemba, grand prêtre okoka Papa Wemba, ake concert mosika lokola na Abidjan, akendaki na bato, bana mpe ya bato mpe bacongolais mpe baza baartiste. Mbongo na biso mpe ekotaka na baSOCODA wana. Biso to ba droit de voisin, toyemba na Papa Wemba. Droit de voisin na SOCODA eza te, eza te, ezali non? Mais oui, est ce que biso tozwaka yango na droit de voisin? Ozomona, mais ata koyamba kaka biso, kaka koyamba bato na biso kaka, esepasaki comment? Ata au pire apamba, au pire, au pire tomela te. Toregrete na gouvernement na biso, malgré talaka toperdre icône ya musique congolaise, mais toya ata au pire apamba, ata koyamba pamba. Botuna bana, bokende na papa, papa akufi ndenge nini, bozongi bino bana na bana, mais bazwa te eloko wana te, ata occasion wana kutu toregreta. Mais biso ya makasi nde kaka toperdre icône ya musique congolaise, grand prêtre Mangoko to Papa Wemba. Mais vive la musique ne tombera jamais. Hein, bangel bangel Diasuka, bayebi makambo, hein? Président na ngai Santos Jalma, président Santos Jalma, motema ya Angèle, hein? Ouais. Voilà, Diasuka, bayebi makambo. Président na kati ya Genève, bayebi makambo oyo ke vive la musique ne tombera jamais, mpo bango bazali bayebisa nga wadire mfumu wana, président Santos Jaman ayebisi nga. Donc vive la musique ne tombera jamais. Vive la musique ne tombera jamais. Alors, fidèle internaute na banzi bino bolandi ndenge tozali kodévelopper lisolo oyo ya mpe beaucoup par rapport ndenge nini atika biso. Alors lelo vraiment tozalaki na artiste oyo azalaki vraiment sur place les jours mpe beaucoup akufaki na plaisir bongo ya babi champion etanda Métropolis na Jobourg, champion etanda Métropolis na Jobourg. Artiste, lelo mpe mpona bandeko bolanda na biso, na bandeko oyo mpe mosusu bazali bayebi yo te, oyo mpe bayebi yo bazali, mais komeka mpe korappeler bango nano baempreinte na yo otya na Viva la Musica. Matoi manga opesango embargo ya bajetem na yo, loposo nanga ondimi ekelela bacaresses na yo, motema ekoki te, epesi miso mawa, mpinzoli etangi soki ozongi te na sambwe. Emonaki seka sante ya moninga yo ndo bomba, pourquoi comme invisible? Soki ozodessiner nga monene te, o nakonda mikau prisonnier ya susi, omelisasio oyo ozosalanga tatata ntango akondima divorce rororo na battre record ami lelo na bolingo ipesinga suicide e. Soki oye, je t'assure, nakozwa kimia e ngai. Matoi manga opesango embargo ya bajetem na yo ye wadire mfumu na eske na maître d'école nayemba moko tala mosika touti, bibale ya somo mpe bambonge, tokomi penepene ya mboka o toforce tokoma po de mitu tosali bozoba e before ekende Haiti, nani akozongisela? Mpe madame orappeler nga mpe nanga Pocadero. Mamadou Machuda ayebi makambo oyo, comprendre grâce à acoustique, grâce à chez, grâce acoustique mwana pota solo, comprendre. Ayebi makambo oyo po 6 millions basusi oyo moto akoboya yango te yanga mpenza nazongisa mpenza makambo. Bato babula redi redi nani wana nani wa te wadire mfumu moto moko te dans le néant. Nabeti mpe esimbi. Talaka, tozalaka un jour moko lokobe toyiso moko, tozalaka jour moko boye na Palme Beach wa topréparé sikoyo sortie officielle ya maître d'école te, ya maître d'école te, ya notre père, ya notre père Banathalie Makoma bayeke. Je sali na mobali na ye juste. Je sais place ozali, oyebi bayeya mpena boye tobeta so na répétition na Palme Beach. Naekuta naye sikoyo retard mpo nakenda kosala mwa damikina moko boye na Palme Beach na Baoba. Kosonga nazonga sikoyo, rep ebandaki déjà. Nakuti da grand prêtre papa oyemba bino avandi wana na Nathalie Makoma bani bani. Première fois sikoyo nayemba na Nathalie Makoma mpo nayemba na ye te na disque, yayemba na poto, biso toyemba awa. Voilà, donc la première fois sikoyo tomona ye sikoyo na répétition, oh, esalanga plaisir ya kosakana te. Sikoyo nakuti bango babeta 6 000 basusi, babeta 6 000 basusi, nga mpe natelemi, nakangi maboko naotala. Mais tellement kaza na oreille musicale, acomprendre ke voix moko boye ayoka na disque yango oyo baopese wana te. Mwasala bachecks eya ti mpo nakenda seka sante ya moninga yo ndo bomba pourquoi comme invisible soki ozodesine nga monene te o nakondami kau prisonnière ya susi baza mpasi ya bolingo vomelisasio akei oyo ozosalanga tatata nsango akondima divorce roror. Nathalie aganga boka, Nathalie aganga te. Wadiri mfumu Nathalie aganga akoka te. Ami non, tovanda bena pa emibicha papa, mais vraiment nayoka na CD, nayoki yango te, yoka papa. Mais ye ayeka retard te, babaki 10 heures, mais ta heure azokoma, ta heure azokoma. Papa azwi mpena micro, leader azwi micro na ye, acentre nde nazwi kaka des comptes ebetika kaka na avandika matoi matala ganga. C'est ça, c'est ça papa, c'est ça. Wadiri mfumu. Juste apesanga baplan. Talaka juste mobana Nathalie Makoma epesanga manager na ye so apesa wadire tu es grand chanteur, ozwi suri na voix na yo, odéveloppe voix na yo opate mpo nga naza na facilité ya kosala mwa ba minose kaboya nanga. Ozo comprendre, yoka da na nonote place naza ozomona namoni lokola ndoto masuwa matikili bango. Natuni mpe na bandeko bangai, bayebisi nga tokikikini malebo nabongola loboko mpona pupola elamba napesa mwasi na bana ambote kini natiki mbandakanga na kokende bavie na travaillera bango. Alors wadire mfumu, en tout cas nayoki bankunga nasili nakudi papa sepeli bankunga oyo bapériode bankita basepeli. Tokomi vraiment kocite na presque na tokomi vraiment kokende presque na fin émission na biso. Alors bankunga ya boye, mais pourquoi Viva la Musique toomona bino susu te, toyoka bino susu te? Donc tozali koconfirme kaka nde balobaka no soki lelo leader akufi makambo mpelali. Tosangana na bolingo, tobungisa bokono oyo ezoboma biso bandeko pasi mingi. Tosalela barègle d'hygiène na badétails nyonso nde bagane ya kokima bokono oyo. Pardon, oyeba confirma eza malamu libana liberté komi danger de mort. Confirma eza malamu mama mia tomibatela. Wana bakobeteli corona ou comment? Ah, mais oui, yango wana yango ezo passé déjà ça ba makambo nango. Donc disque c'était prévu le 24, mais cause ya ba maladie oyo yango tosali ke tokobimisa, torisque na risque wana te pour promotion esalami te. Magasin mpe place makambo yango ofale elamba baproduit eza fermé na poto. D'ailleurs omoni ke tobeti eloko moko ya chaud, bato bacomprendre ke le 24 se bozwi te, mais bosepela ata na oyo yango wana tobwaka ele na bango eloko moko. Vive la Musique ezali bon, tolinga kosala eloko te. Biso to orchestre ya bleu blanc te, biso vive ya bleu blanc te, biso te kokotika bimisi te. Vive orchestre baprésident de la République, bapremière dame ya mboka oyo ya bamboka. Hein? Viva la musique aux orchestre autorité. Na minto nango agir bino. Mère Amazon autorité morale. OK. Autorité morale na mère Amazon. Chef Tosha est-ce que na mouvement? Chef Tosha toujours basiste des basistes chef à répétition. Vous répétera wapi jour nini? Si si tu répétera chaque jeudi na matonge kaka na couloir Papa Wemba. Ex couloir Madiakoko. Okay. Et comme le couloir Papa Wemba. Okay. Voilà, tu répétera wana chez Kiki. Mère na biso moko aza wana chez mère Kiki kaka na couloir. So tunika so kotika uti avenue des stades. Okotika couloir. Otunika na oga chez Kiki parce que vive répétaka. Tozana chaque jeudi de 10h ti 22h. On est là, tout travailler na grâce ya ba bato bile bazo soutenir biso, ba Dédé Makonda, bazo soutenir ba otika biso te, ba ba Lydia Makonda, hein, la première dame, otika biso te, tout le monde a déjà ba, ba René Mwinza, hein, René Mwinza, Soba de Soba. Ba otika pe biso te mo ba MP ezo ya pona soutien ya mouvement na bango ya vie na bango. Nazomona na tozali wana, mais Simon Gomez Bamba. Simon Gomez Bamba na Suisse, ayebi makambo ba José Matonge na Suisse, ba Guy, hein, ba Guy l'ambassadeur na Suisse, na bossa TV nanga Fernand, hein, Fernand Moulamba. Fernand Moulamba, wana bina big manager nanga, wana bina big manager nanga, Fernand Moulamba, wana bina big manager vient nanga pena zo soutenir nga, mais to eloko pe to expliquer kana public na biso, bazala bango calme. Bazala calme. Bazala calme, na yebi ke bolingo compliqué ezoya. Ah, bolingo compliqué ezoya, ego compliqué bango. On a une chanson na ngai wa dire mfumu. Donc on a chanson na nga na tie na la voix du maître. Donc bo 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 yo kaka mo extrait. Ya, bo kaka mo extrait. Nzela ya bolingo vraiment nzela compliqué. Malheureux soki ezwi conducteur ya mabe. Akofetre na mabulo ba souci. Mamadou nakosala nini oyo bolingo compliqué. Wana nzembo nayembeli vie na ngai Mamadou Machuda, aza na Paris, donc nazomona bango ya Chiquito, hein? Le président Chiquito Mouchachino, président Chiquito Mouchachino. Nazomona Dadi Soso l'immortel, nazomona Aimé Tsumbu vie na ngai, nazomona Guy Poli Kikufi, grand prêtre na mabondeli. Nazomona vie na ngai na kati ya ba, ya ba, ya, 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 ya Paris wana. Na kati ya Paris wana, nazomona vie na nga. Oui, merci artiste, c'est vraiment tout senti bankunga. Plaisir à toi vraiment ndenge au sepelisi ba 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 fan là au bazo au balandio. En tout cas, pour ba fan nyonso balandi émission le vraiment merci mingi merci bo bo retenir un plus par rapport ya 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 histoire ya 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 papa mba po belé ba banda ko tâtonner papa mba yi akufa ndenge nini papa mba boye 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 mais et vraiment tout tout ça qui na na muto vraiment à vivre pe événement wana à live. Alors tout comme vraiment pe na na souka émission na biso na profiter pe na na remercier bato basonga biso na robo santé ONG Lisungi babi papa Jean-Claude Luyeye na mama Titi Luyeye, merci vraiment pour na ba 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 geste bosala qui ont tout monde vraiment pour na ba bandeko ba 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 souffra qui na bon na na coronavirus eza eza kuna ba député auto-vota eza na ba député ba kosa biso na ba t-shirt mais na moment oyo ba pandémie oyo ba boakisi biso mais tout monde ONG Lisungi vraiment lelo ba pesi biso ba cantine ba pesi biso ba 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 désinfectant ba ba désinfectant pour na ko laver maboko ba pesi biso ba cache-nez en tout cas vraiment papa Jean-Claude Luyeye na mama Titi Luyeye nzambe vraiment abaksa mingi pour na ONG Lisungi pe Christian Soumaïl vraiment continuer toujours ko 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 prêter pena main forte na papa Jean-Claude Luyeye sans oublier na pesi mbongo mbote pa babi champion monde Likofi ya Djobour babi bongo champion etanda métropolis na Djobour babi lelo vraiment so Christian ba comme na Djobour bato pena ba kozala pena pona na ndenge ya encadrement sans oublier Dieudonné Kabe ya Mutu ya dollar na pesi mbote pa ya mon vieux Papicho Matendele sans oublier Yogoti Poto Yogoti Potob na Djobour Yogoti Potob Freddy Mboula de Bruxelles. Alors artiste tout dans la rubrique na biso mo boye tout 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 eza ya sika toza na concert na biso assistante na biso mwa aza wana et topesa ye mwa des questions oyo koposer na biso oyo kopermettre biso. Ouais, vraiment, donc wana kutu baboya yango te mais mpona kochite na opesa na mbote mpe na vie na nga moko mpenza na Djobour mpona moi otangi Djobour trop, ça montre que non na Djobour kuna etalamaka fort. Napesi docteur Guy Ngombe, hein, docteur Guy Ngombe na kati ya Djobour. Nazomona mpe susu Interpol, boutique Interpol, Paulin Ngombe na gota Jobourg, vraiment. Donc Achwa Mbeli na Jobourg, namona Patikola na Jobourg. Bambote na bino yango wana.